On expliquait déjà pourquoi détermination. Combien de chansons? Eya na 14 titres, volume 1. Ah oui, ke banzembo ebele esila ya bien file. Botikalaka moke, bato babetaka plus de 10 chansons. Bon, eya mpe opinion, on a respecté yango. Non, opinion nanga te, c'est-à-dire c'est un constat. C'est un constat. Banzembo ebele ebele. Bon, c'est pas, nayebi te soki yo nde nini mutu seke esala makasi, hein. Ya question ya banzembo kutu ebele te, ya na baquestion oyembi nini, obeti mpe nini, okoyemba mpe banzembo mokie. Moyembi yango ndeni, oyembi nini, message nini eza kuna. Okoyemba mpe nzembo moko mais esalisi yo mpe carrière ya molai, esalisi yo mpe mambo ebele. Okoyemba mpe banzembo ebele mais esali mpe eloko te. Donc eya likambo ya ndenge nini osali, mpo tomona mpe bandako étage mosusu ya kitoko mais ekwei, hangar eza kaka. Ouais, c'est vrai, tu as raison. Voilà. Donc, 9 chansons pour toi. Tu as dit 14, hein? 14. 14 chansons, Ah. ça va. Dans ma rythme, kaka, ya Marie Misamu wana oyembelaka biso. Pardon? Na ba rythme wana kaka olingaka ya Marie Misamu wana. Ah, parmi bagrande chanteuse ya mboka na biso, en tout cas soki naosala musique lokola ye, naa trop fier na ngai. Donc totelemaka wana na barythme oyo eganisaka biso wana. Ba rythme eganisaka yo ya kolela, ya mwa mawa, banini, tout ça. Yango nde ngai. Très bien. Nga na fier nango, du moins ti tosala no émission boye, oyebi ke naa na identité kebi na file mongongo na elelisaka bato. Mais par contre, ya mpe na bajeune mosusu okoya mbebo, oyebi identité na ye te. Oyo important ezala kozala na identité na mboka, kozala na style, koimpose style moko ezalaki te eye bato bayebi yango. En tout cas na trop fier na ngai, na pene elombe. Nayebisa yo, na mboka baodemba, na mboka bachacho, yo mpo na style no mo boye ya matanga ekoti efandi na elombe. Bisika matanga. Kasi eloko kolela kolelisa. C'est pas possible. Matanga. Mais rumba kaka, rumba congolais. Rumba. Répondre à nos questions sur la rumba. Oyebi ki en tant qu'intellectuel, RDC, patrimoine, la rumba, pardon, patrimoine immatériel, la musique, il y a monde. Yom tobetaka ba rumba, oza pe défenseur ya rumba. Tu dis quoi par rapport à ça? Et motivé mpona kocontinue kaka na? Tenga azala nanga da motivé de abanda kala. Avant kutu tozwa. Avant basala bongo, nga ale nanga da motivé, nga nasala nanga mosala na nga, nasala yango bien. Mais eya mpe important komona ke bavalorize musique na biso, bavalorize rumba oyo eza kwa mama na biso na musique. En tout cas toi, ngai naa na sengo nango. Voilà. Parce qu'on a détermination, rien que des rumba, il n'y a pas de chansons dansantes, ndenge ezalaka, tout ça. Est-ce Ezali. qu'il y a des surprises Ezali. na kati ya Ezali, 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 ezali. Ezali. Ba générique. Bachanson dansante eyali. Na ba générique. Ouais, générique moko. Générique moko. En fait, nga format ya musique na nga, faut bato bas'adapte. Orchestre na nga eza koyemba ebele, kobina mokie, kobwaka mpe moke. Koyemba ebele, kobina mokie, kobwaka mpe mokie. Eza format Kobwaka orchestre par na rapport à baartiste oyo ya yo moko. Ngai eza format ya orchestre na nga. De soki olingi obeta na orchestre na nga, faut s'adapter na ndenge structure ya orchestre na nga eza. Ozobeta na orchestre ya mutu te oyo afandaka bayeli ye banzembo te. Obeta na orchestre ya mutu akomaka nzembo, Nzambe asala ye grâce akomaka nzembo. Donc ana devoir, ana mission ayaki na mokili, mission na ye eza koteyaka bato na banzembo. Nga Nzambe asala yanga te mpo nasotisaka bato sote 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 te. Mais oyebisaka bango bien. Te, wana mpe faut ezala, parce que musique na biso nyonso wana faut ezala, esala ensemble ya force na biso. En fait ezosangisa makambo nyonso. Mais format ya orchestre na ngai eza koyemba ebele, kobina mokie, kobwaka mpe mokie. Eya mabe te, ya mpe ndenge na baorchestre mosusu oke okuta kobwaka ebele, kobina ebele, koyemba mokie. Kopumbwa ebele. Ya mpe na baorchestre mosusu oke, makelele ebele, mosala moke. Est ce que tosenga na leta ke baboma baorchestre bongo te? Eza mpe na bamusicien bayebi ke chez biso awa eza koloba ebele mais mosala moke. Bandima mpe orchestre na bango bongo. Bongo bino bana bino na orchestre oyo koyemba ebele. Koyemba ebele mingi, c'est très bien, olekisa mpe message. Mais on dirait bina file kaka ye moko nde ayembaka ebele yango. Kasi bina file nde mokolo orchestre te, talaka nde na boye na olongwa te. Sikoyo ngai na olongwa te. Neti siko nde nayemba banzembo ebele bona minute oso na longwe, omona orchestre edaye. Orchestre ekufi wana, c'est clair. Mais oyebaki il faut bota mpe bana bina file. Hein? Faut bota mpe bana na musique, hein? Ah mais oui, pour ne pas dire obota bana te na musique. Nzambe na ngai. Obota bana te. Na fier na nga lelo na collègue na nga Géro azalaka senga omondo oyebi. Géro pe une fois si nayebi epa na yo. Voilà, ma orchestre auta yamona ndo soki ngai koloba te ya musicien na nga longwa. Lelo sikoyo na siko fier na nga naboti mwana na musique. Géro aza collègue na nga, aza ava koma mwana, aza na collègue. Après akomi mwana. Après akomi mwana, po ntango ngai naye na orchestre na biso, naobenga ex président biso président. Ye mpe alede na orchestre mo, abengaka ex président ni wana mpe président. Donc ngai nde toalaya bana misala, toboyana mpe yo eloko te, eloko te. Après donc aza na collègue de service, après aye kokota chez nga, amwana na ngai te, mais aleki na maboko na nga, azomérite ba tolobele bien, totya ye mpe mpona mame mwana na ngai na musique ya bene. Ben, ouais, la chanteuse. Voilà. Naosepela nde ozoyeba. Ayemba epai moko te, abeta na orchestre moko te. Aye nga nde sikoyo mpena nde nabandi kozwa ye, nabandi koyese balataka boye, bakataka suki boye, bayembaka boye, balobaka boye, yemba mpe boye, batelemaka boye, basololaka na bato boye. Donc na vrai sens de mot, nga na vraiment nde mentor na ye. Donc nga kuna président nete na vraiment mentor na ye parce que président. C'est voilà, parce que ye ana en fait ye mpena nga nazwi, nga nakotisi ye nga na nzoto na ye, omoni. Donc voilà, déjà na mwa ntango moke oyo nasali na musique ya Congo lelo, kobota mwana okoya bene bongo azoyemba bien. Nazalaki dernièrement na palais, namoni ve na so Koffi Olomide otanga kombo ya bene et puis abengisi eti na concert oyi. Plaisir nini nayokaki? Yango. Kobota ngo ozolinga nabota mbala wana na mposa nabota bana loyenge unabunda kuna mwana bina file te, naboti bana ya loyenge te, ya calme. Très bien. Ah, boyembi ne mpe nzembo no obimisi ye. Ye wana kasi. Ouais. Ça c'est très bien, boyembi mpe nzembo yango esali bien promotion mpe na omoi ezokende bien. Parla na ngai naloba nini, moni bamaster ozomona na otravaille na bango. Baza mpe ebele. Baya bacollègue na nga, baya bana na ngai te, baya bamusicien na ngai te, baya bamusicien congolais, baya bato basala bapreuve mpe misusu awa neti frère na ngai Fambi ayemba kala pa fe na biso Adolphe. Dominique kala. Ozomona. Avant kutu Adolphe ayebi mpasi wana nayeba ye. Voilà, ozomona avant place oyo oyebi ye wana abandana pa fe na biso Adolphe. Te, tuna ye oyebisa avant kutu Adolphe. Fambi soki oyeba mokolo. Ayemba na so etelese ye wana. Yango wana bamaîtrise ko na par exemple mutu lokola Dieu merci Mpaka aporte parole na nga, yebi toyeba nini wapi na ba 2005 2006 nga nabetaka pa Tutu Kaluji, ye aza plus petit ya Tutu Kaluji. Bango balukela biso balaka batransport na barobinio so rep evide bapesi yo. Elelo azotravaille mpa na nga, donc mwana na nga non, aza collègue na nga, collègue de service. Aye awa aza koapporte pierre na ye na orchestre na nga. Oa modeste mpo baninga no mosusu artiste musicien, soki musicien na ye ata uta wapi, mwana ye. Te, eloko wana bato fo balongo yango. Bana na miziki eza omoni lokwa neti Héritier Watanabe, mwana Wera. Abeta epai moko te, abeta na orchestre moko te, ayemba moko mpena abandi afandaka pa Wera, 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 ayembi mbala liboso epa Wera. Très bien. Naa mpe na bato ya bongo ana orchestre na nga. Naza kokoka neti na Giscard, ayemba place moko te, aye oyemba mbamo epa na nga. Naza na bato lokola bamerveille Likompa, abeta na orchestre moko te, ke orchestre abetaka déjà bato banda komaîtrise ye te, nga nazwa ye na maîtrise ye mwana na nga. Nga na bato lokola ba Olijo. Olijo abeta na orchestre, abeta na orchestre te, orchestre liboso abeti eye epa na nga. Ozomona mo oyebisanga te k'Antony aza mwana na nga, a collègue na nga, mais sikoyo na structure ya orchestre bango nyonso bazomérite babénéficie ndenge moko. Otraita bango ndenge moko. Oui, eza lokola Ndombe, ayemba place moko te, ayembeli kaka a bayebi ye na orchestre moko te. Sikoyo na soki toyebi tokende na rentabilité, elingi oloba te so oza mwana na nga nde faut bénéficier koleka bato baosala koleka yo. Awa sikoyo ekomi mambutu osala boulot oyo azopesa bien ye nde biso tozala na ye. Mpona mo tokabela misia mo mbongo. Misia? Ndenge azoyemba, motu moko anda oyemba wana. Awa lelo. Osimbi ye boye, ofélicité ano oyemba bavoix na yo boye. Na félicité kaka, me nakabele mbongo te. Po ofutaka bato pa pamba. Ok, continue, okabaka pa pamba. Ok, allons-y. Donc voilà, omoni lelo na Congo tokomo confondre mpe makambo, tokomo confondre mpe makambo ebele. Donc baza bacollègue de service. Donc voilà, nga nafanda na pana, namona ba soleil abwakaka pa mpe na biso brigade, lelo abwaka epa na nga, mwana na nga kaka fundi na ndo mona ye abwakaka pa mpe na so brigade. Fundi aza? Aza mwana asi nuance abwaka imenye dile imenye. Donc collègue de service mpena tozalaka mpe. Donc bavoyage mosusu ya ndo azanga na etikali yakei na orchestre na biso ya kala, lelo siko aza mwana na nga kaka. Très bien. Merci beaucoup. Est-ce que Babiso bao mpe tobima mpe babana misusu, babana par défaut. Yo papa no nani na musique? Nga na papa na nga na musique, c'est Thierry Ataba Kutuba. Ah, Thierry nani? Ataba Kutuba. Aza na États-Unis. Moto ya liboso, moto a pianiste. Ye nde papa na na musique. Moto ya liboso alakisanga nde bayembaka na guitare, nde bakotaka na note, nde bafandaka bayembaka nzembo boye. Ye nde papa na nga. Mais nazala na baprésident. Président na ngai ya liboso oyo, à part baorchestre quartier, Tutu Kaluji, mpo nabeta na orchestre nayebinaka structure orchestre, ye président. Professionnel. Voilà, ntango nakoma osala yango pene comme profession na nga. Après, deuxième président na nga, ex président na nga, maestro. Très bien. Voilà, mais papa na nga na musique eya moto ya liboso oyo encadre nga, alakisa nga bayembaka boye. Eza moto abimisi na miso ya bato te? Te, wana azali nakoloba lokwa motu nayebi te so nakobenga yango propulseur to ndeni. Ezalaka mo oyo nalobi, ezalaka mo oyo. Propulsé. Ezalaka. Ah, oui. Voilà. C'est un verbe. Donc voilà, aza papa na ngai te, azali moto oyo Nzambe asali grâce à travers ye bato bamonanga na mokili. Mais il n'est pas ton père musical. Ezalaka te, nauti koexpliquer. Ah, après bacongolais bana ndenge na bango, mambani alaka na Congo, soki na baorchestre na baÉtats-Unis, na baBelgique, na baFrance, makambo ezalaka te, omona. Très bien. Merci. Yango moni lelo tokoma kokosana. Donc omona collègue de service alongwe, yo yokanisa mpo abeta epa na yo, yo komodire ye. Te, simba te. Nzala azalaki collègue. Merci beaucoup. Mais avant la coupe mosusu, mais tu es na résidence awa, au travail na kuli. Bamise ebele bo tu en sors comment? Namoni beaucoup d'artistes. Groupe ne na bato combien non? En tout cas nayebi te. Ozwaka kaka? Nga te na gérer orchestre. Orchestre ya géré par bachef, chef d'orchestre ali disciplinaire, ali chef ya répétition ali. Mais yo nde? Na mo mona koma mpena na fani na tali bomo ya mission mo na TV, alobo abeta epa na nga oyo nalongwe. Bila vile. Omona natali natindeli chef. Oh, chef oyebi elongi oyo, chef, ah oyo tozwaka ye na nini moko boye kuna, ntango ala na poto, ngami nazwa nani nakotaki, nani nalongwaki, nayebi te. Ah bon? Orchestre yanga. Badépart ozwi na orchestre. Nazoba biso orchestre, moni nde nazalaka boye lelo boye, nakofanda boye depuis tosala clip ya générique, tona mposa bato babinaka bien, nanga na maîtrise mpe bato nyonso te, mais kuma koyesanga te un tel, ntango yo ozalaki te, tozwaka ya binaka bien, akanga ye mpe bapa bapesa teni ya kota, mais eza orchestre eza. Ayembi bato mosusu bajuge yo, juge te. Bacollègue de service, donc biso tout tosala service. Nga so na te, bango mpe basala baservice na bango, so bamoni motu mo boye mpo na bango, bamoni aza bon, ana talent, bakozwa ye. Eya mpe na bato mosusu bazwaka bango, otalika elongi na eboyoki elemawa, mpo bato ya bongo bazali na vie. Ah, ma tozwa ye kaka. Ok, bato ya bongo nde so balongwe, makelele. Nayebisa. Merci beaucoup, Bina File. Alors na ye na résidence na yo, amoni bafoto ya baartiste musicien ebele ya Congo. Idée euti wapi? Non, la charité bien ordonnée par soi-même, eza la façon ya ko valoriser mosala na ngai et puis kovaloriser bato basala yango bien na baoyo baosala yango bien, voilà. Namoni bamusicien ebele ebele na kala, balwambo Makiadi, balutumba, en tout cas Papa Wemba, Madilu, JB, Wera, en tout cas kaka ya bongo, kaka mpo kaka kovaloriser bato.